Bimisa na poisa. Ba député to votaki. Bazo salarien. Bazo salarien. Tokende na funa. Bazo salarien. Bazo salarien. Komo tolega na mwamba. Bazo salarien. Bazo salarien. Tokende lukunga. Bazo salarien. Bazo salarien. Na baboko pila bibembe. Bazo salarien. Bazo salarien. Toto mwana changu. Bazo salarien. Bazo salarien. Bazo salarien. Bazo salarien. Alakola ni molili. Bazo salarien. Bazo salarien. Ekulu ne paye. Bazo salarien. Bazo salarien. Alakola ni mama. Bazo salarien. Bazo salarien. Ekola ni wapi. Bazo salarien. Bazo salarien. Joseph Kabila Nzela. Ah oui. Yamato Lobi Boé. Allô. Makambo le chef est au courant. Tobori. Makambo le chef suit ça de très près. Tobori. Makambo le chef n'aime pas la pression. Tobori. Makambo remettez-nous les mémoires. Tobori. Comme un nzote coquille. Ah oui. Totama te poto ça va recevoir. Ah oui. Totama te poto dans la cabine. Jeunesse a pas perdu la jeunesse morale valable. Ah oui. Alors à partir d'aujourd'hui, Elenge Téléma, pour décourager, rien n'est tard. Tosimba Joseph Kabila Kabange, pour totaler sa mandu qui n'a vu ça pour 2023. Dans ce message, le bateau a besoin d'instaurer dictature de l'Obi Boye. D'autres qui n'a vu ça tant s'organiser. D'autres qui n'a vu ça tant s'organiser. Comme ça, bino bato bolingi bo installer dictature na Congo. Biso bilenge ya Kabila pe a PPRD. Na monga mokie toko s'occuper na bino. Yango na bino kwa bezalité. Komoni mobilisation. Ya moi baba zanike biko pour travailler bongo na Lukumba. Pena funa. Kasi mikolo zoya, ezaka échantillon mikolo zoya. Tokozala na siège na biso ya Lukumba, pe na siège na biso ya Chango. Mokolo tokende na secrétaire permanent eyebani te. Toyoki makelele ya mwa 8 personnes, 9 personnes. Bazozela biso na secrétariat permanent. Ozala kalme. Bitumbe kozala nango te. Saka bomona lomoto ezoya. Bokokima bino moko. Yango tolobi boye. PPRD viva. Viva. PPRD viva. Viva. PPRD viva. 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 Victoire. Joseph Kabila, président national. Azali et Akozala. Bisope, Toza, Tozali, Peto Kozala. Et le Monae. Masolo
topesi bolingo ya lutte oyo tobandi depuis 3 mois ya koluka bongo renouvellement ya classe politique. Bakanisaki ke biso bilenge ya PPRD toza ba impopulaire et que tokokoba kaka kodépendre na bapoche na bango to bapoche ya bana na bango. Tolobi to c'est trop. Tolobi ngonga ya bilenge mpe ekoki. Tolobi ngonga ya bilenge mpe ekoki. Oyo ezali noyo oyo tozoprépare po tokende kosala kotenir manifestation monene bongo na siège national ya PPRD na Pumbu. Yango tolobi boye bilenge nyonso bazali awa na oyo bazali na 6e rue po tolakisa unité. Tozokende biso nyonso na 6e rue kote topesa message bongo tokabona tokontinue bongo bamobilisation na biso na kati ya bakartier mpe na bacommune na biso. Kasi na mokuse kasi na mokuse tolobi boye bamesanisaki biso na barapport ya lokuta oyo esalaki ke bilenge bazokanisa ke Joseph Kabila alingaka bango te. Nazokonfirme bino lelo depuis tobandi lutte na biso oyo kolakisa bolingo na PPRD mpe bolingo na biso mpe attachement na autorité morale président national ya PPRD tobengi bongo Joseph Kabila Kabange ke Joseph Kabila Kabange alingi biso kasi leta maboko di toyoki bamessage ebele ya découragement mingi bakanisaki ke tokatisi ngambo mosusu to mpe tokoadere na programme ya union sacré kaka mpo tolobi ke tolingi toredémocratize PPRD. Yango tolobi boye ngonga ya korégénéré PPRD ekoki, ngonga ya bilenge na kati ya PPRD ekoki, ngonga ya kobetela nzoto na Joseph Kabila mpe ekoki. Yango tolobi slogan oyo tolobaka ke toboyi makambo ya le chef adi makambo ya le chef est au courant. tosuwa Paul toza awa dossier ya PPRD na kotaki on a débit bato mosusu balobi ono nga ko militaire PPRD na ngambu ya bajimi naza mutu ya PPRD te na simple journaliste Maître Mbochimande kimia mutu na ngai tosuwa kimezali Paul PPL yo moko ozomona moni jeunesse nayebisaki yo tozobongisa parti ye tomoni bamama ebele te bamama bazali toyebisaki yo tozobongisa parti. Alors parti tala omonde parti vivaka bato bakoloba o biso toali bato ya boye tokosala ja ennemi makambo tu parti ya jeune ozolanda Paul parti ya jeune aza na bilenge na ye esengeli ezala boye baactivité ezala politique bakreaka activité toboyi toza na bato oyo baza suna makanisi ya kosala eloko te baza bloqué lokola Shadari d'abord kokasa na ngai te Paul nayengi napesa mbote d'abord na président national tala jeunesse na yo jeunesse ekobunda ekotambola mpo tokoprépare 2023 na yo kaka ndenge yo moko olobaki renouvellement ya changement ya classe politique renouvellement ya classe politique yango oyo donc bajeune baali omoni bajeune bali ntina kati tokobunda sans que babloke biso bato mosusu bavai na parti wana eza nde mpo babloke évolution ya parti yango omonaki biso lokwa tocomprendre jeunesse baza bapoliticien bacomprendre balobi non moto akobloke biso Eli Shadari il faut akende yango moni nayebisaki makambo akokota parti ezalaki important te atwana kije ya jeunesse ozomona eyali oyo eza kaka mwa logo ezali exemple ya jeunesse échantillon mais moko tokokita kuna même yo moko kokama mais tolingi kokita te parce que sikoyo déjà bambila badia kuna bokoka te bongo mbila za nani
soda ali organe oyo eza kotambola na kati ya mboka, on doit les respecter ça. Mais biso nous sommes politiques. Mais bino bo buna bitumba na Kinshasa ndeni. Toana Kinshasa te, to ali Paul, tala ngai bien na miso. Beta biloko. To ali partout. Au monde ba jeune ba koloba na ba province ba koluka ba kota ba défendre makambo oyo, bazo mona te pe ba ebité. Biso to ali ana Kinshasa, to ebi politique comme miroir ya ali awa. Biso mto kotambo sa politique. Très bien. To ebi comme do tambola. Lelo na zo taibelete parce que yo si capable wa bana makofi na o bandezela na zungelo. Ndeko. Il faut tous appeler réaliste et ciao attends bon honorer micro na biso siko bino buti sendwe boye a on a 6e rue nenga bozo kota Oya sendwe oya awa sendwe ba c'est un peu un problème nazo yate parce que bobana kunati bobana discours kuna ya on est nazo tuna mutuna bozo tika ba membre na bino ba bureau na bino ya sika ou bien boleki na bino ga boye si bango biso to yaki e presili ezali bureau ya sika te. Ndeko Paul beta biloko eloko moko na ko expliquer o eza très capital ezali expliquer bato bala na biso te nazo expliquer po ne mutu otuna nga mutuna mais mutuna na etali peuple congolais nyonso biso nyonso yango nazo répondre eza boy beta biloko moni oyo biso to ko sala oyo moni siège oyo moni oyo lelo o sa interview na siège eza siège oyo bogoli biso to koli aw vous comprenez ezali oyo moni o babengaka o batide o kije o bobundana batide pesa oyo nde mutesala makambo nyonso tu kije ozo na mabena malamu na mabena malamu est-ce que tout na rotuna mutuna moko beta biloko banda to banda mamba pepe ya de bitumbe se comment na batetela na ebite yebisanga bitumba nini ebunama na batetela batetela ezali place mikanda babike sala makambo nyonso tu makambo nyonso esalama na terrain biso toza bata terrain tolingi tolakisa toyebisa camarade Emmanuel Ramazani Shaddai soki ngai ye na poko lelo funa sala lettre de démission na tika jeunesse oyo kabila za na posa na bango yango oyo eza jeunesse musuti biso moko tozwi tolingi to se prendre en charge to bima biso moko na terrain po to sunga to sauver kabila bino siko boyebisa biso nini siko soki Shaddai a démissionné te bosuka wapi na Esipe a démissionné. Pour ton information, c'est a signé mon communiqué mon papa PPD va continuer opposition. Beta. Et le retirali ka scène. Azo mikana na mibale na msatu waza na bureau na ye asa nini akene. Parce que biso comme yo ko memango te biso to kosunga yi. To ko kende kuna to bimisi mikana ne to seni. To ngato la kisa ke to ana fox a terrain ko le kai. Moni bato a logoti mo ba shege a tina parti wana. A tie ba mwa mimi mwa quelque chose. Maître wana BBC. Mais na zo biso vo. Bandela bandela. Na mayo ko nommé un national. Foot nanga za craindre te. A recruter ba shege. A recruter ba shege a tie ba wana parti wana ba kundi ba machete ba nini. So et mkoloto ya na parti ba papa ba. Mais biso to ba militaire à Kabila. To ko bange logo ta. To bandi déjà. Il ba machete. Voilà ba machete ne besoin. Ah, muta machete za. Nana obundisa biso. Mutaka na machette o azobanga ke bakotake biso na otake biso yena moi unité na muke wana tia baswafe bato baza ben populaire bakobangisa biso te biso kotambola sa machette. Très bien. Donc Shaddai bano pesa bino machette lelo ne bondimi ke Shaddai bano pesa bino machette kala pesa nani abombi nde bato kuna na parti wana na idéologie machette et côté siko la PPD et kota lelo ndeni te na bi ba machette ozo ba kundi do e bandi lelo to bunda bitumba ya Kabila na mobilisation na machette te na mobilisation ce mutabande ko sima machette ana kati na biso mazala lisusta mais si bakanga ite bino ba jeno bino ba ba wana botumula ngai ta na beta biloko toza apo na te pourtant lo machette wana ngala kota ngudu te lika machette ana pepe ya salakati so lika machette ana pepe des ala mais biso to bani pepe mais biso to bani pepe na 2006 to koli to aka pepe de samandefu so to sima machette mais toza ate mais to kokoma na temps te mingi raïs. Ok. C'est là aussi ça, papa. Nazo ya bino zo bozo biloko. Noko. Kimeza li ndeko Paul. De l'autre déterminé faut ba sentir bino na siège na bino. Tous là qui tellement déterminé pour nous prouver niveau force et jeunesse ezali sur terrain. Les un message to lancer dans ndeko Ramazani Shaddai. Talaka kuna betaka biloko. Maître faut ya boye. Ndeko Ramazani. Oyo ba jeune balakisi yo lelo elingi koloba boye. Zoma des papiers na otikala nango linga yango na local bino boye ndenge des papiers mais c'est linga li balé des papiers ça na lisu ba dossier te ni ba dossier ba ya député na biso ni ba ministre na ça a gérer ngo suite a gérer ni beta biloko rapidement ndeko Ramazani zo des papiers na tikali tie yango na lipeka kende na malembe nyoso avant oyo ka soni ozali papa ya bana tala nzoto na tala bana ozana bango miyo ka soni yo moko parce que jeunesse nyoso yango
Donc tout le monde est loko mon côté et côté les maliboso na biso pour empêcher biso to côté na kata secrétaire général na biso. Donc message zali munene le Ramazani maître yo longo kimande zala na yo. Donc eloko munene ko lo bana yango au monument de détermination ba jeune. Ngala monité ba moni. Vous allez plus que près tous les scènes tous les 6e riz donc qui mieux zali ba jeune bazaya ko sangana tozoya qu'on soit secrétaire général calmement. Merci. Oui, il y a pas moi si bien que toi, moi de la femme, tu as le PPD. Allô, oui. Maître. Keba aussi m'a libéré la maître. Maître. Oui. Vous savez déjà 2 places. C'est quoi et pas na triangle la campus sur les années. Comment on dit? Et pas Dunia, Bokenum Konini. Qu'on n'ait pas papier piana, Bokenum Konini. Wapina. Kota kitambola ja 23 nangalema bokenum konini bokena ba côté mora pour tout monde parce que ils a place moi visibilité za makasi ou bien boza vraiment déterminé. Non biso mato ça les locaux yo ya biso moko to banda nango pe to zokola. Ba place no so to banda to bandine awo yo mo moni place après to outil. Parce que place to zalia. Base ndé za kia. Donc bato bazaki ba kimito ba région de Bino. Non. Bato bazaki kuna. Bazaka kuna. Ope za ba mususu. Ah non bino ba bureau boboto la te bocha ba membre na bino asikate. Te biso makambo boboto la mutaza te. Biso beto bengana mutu mona parti te. Biso to lobika ka non. Shadai dégage. Ye vraiment akanga ka moi biloko na tika ngo misa to na kata papier na ye. Hein o etika na kata bureau na ye. Akenda ke na ye. Biso to kota na kata parti kuna to zona kata parti. Est-ce beaucoup kanana? Ete papa tika to yebi. Muta kosote. Kuna oyoki mettre auto loba ba kunda da ba machete bino bokeya ne bokende boy omoni machete nyonso ana shadari nyonso to bakundwa na se nyonso to bakundwa na bazelo côté ngana ko biso lelo baza so 5 personnes 6 personnes bazana donc ba mettre baza kuna bobanga ta mettre kuna mettre azate kuna mettre azate auto loba bato asika kuna mettre kuna loko azate oui acheter luka mo des annoncer déjà mambando loba pona bangela bino biso bato bino mawa bo meka machine shadari biso tozana mutu moko o biso candidat président de la république non ana mbongo ana nyonso te lo na shadari azana base base nde yango shadari lelo bi go na kinshasa azana base te ana base te ngazo bisa azana base te OK hein yaza mwana bitinda batindi ye azala kota base nde yango papa na ngana bisa base yango. Merci je vous. Na biso nyonso to pesa bino ka chance cop na bino simba so esimbi te mbulo. Oh ezali cop te. Na bito so mona ngozana kwa cop eza cop te. Te po ba vie musuni ba simana. Biso mutu moko azana sima mkongo na biso azate. Ndenge to vandi boto zona makana mutu azana sima mkongo na biso azate. Après PP de Bokinde FCC. Papa, FCC bon FCC kenango. Biso to zali kaka batu oyo to kanga mana kabila libela tina souka. Maître, merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Et bongo, si Chadar a gagné Bino, voilà, la Bino. Mais, le moi de la femme, tout ça raconte Kabila, tout de Tchekuna, oh boy. Maman, na yozo banga makambote vraiment. Otali âge na yo, otali ga nengozali. Maître zala wa zala okimate. Nengozali. Oye pendo kota makambo ya bana mibali vraiment est-ce que ça normal? Na yo porter le ménage Chadar. Papa, merci pour le moto. Beta biloko. Makambo ya moi mobali na moi mwasi ezate. Pour na PPRD ba mibali ka mutu bazate. Bana basi pe bazali. Bana basi pe ba oyo bazo comprendre bazana souci ya parti. Toza posa bana baso bayana sima ba mibali te ko batama. O lelo ebongi okominga pété. Toza posa bana basi oyo bazana souci ya parti. Pe bazana souci d'abord numéro 1 d'abord ya président national na biso Joseph Kabila Kabanga. Raison pour laquelle Moutou abendingate par conviction personnelle nanga étant que jeune, étant que moi si naebi que parti na biso ezana posa ya renouvellement ya classe politique. Bato bazana sima na biso ezate sope ne bozolo ba union sa keza ba jeune o bazana conscience, o bazana souci ya parti, o bali ko sunga président national pour na reconquérir pouvoir en 2023. Donc tant yango pour na biso to redorer image ya parti na biso oyo Emmanuel Shadari a éternir. Donc il est temps pour nous jeunes tango yango ekoki. Donc la force révolutionnaire du changement. Oui, la force, oui,
la force révolutionnaire du changement ezotenga bino baoyo bozala badoute boyeba ke parti oyo eza ya biso bajeune. Nous, le jeune, on doit nous prendre en charge de maintenant. Quand on téléma, on a bien, il y a parti de biso. Merci donc, beaucoup. Voilà. Merci, mon ali Abinote Mingizate. Tezela, yo goudou, yo faut la zalana. Maître Ndei. Yo binga la bio mingi. Te poussa na boy maître batuma mona. Obi yo na ebi obtenir vous méritez na PPD. Donc là, kachine sadara mono bien ya. Ah. Yo pozoler là. So tozole lozo mona. Si to ba boulote. Lero logo yebinga mina ou na PPD. Yebi bitumbanga na bumbi. Nga lali na zamba pour chef de l'état. Yo be élection 2011. Nga lali na zamba na tiki mwasi na bana na mati ajo bakangwezika pour na PPD. To sana yo 10 jours na zamba na basonge tata te mamate. Pour na koluka solution à président Kabila. Abima président de la République. Mais le logo bateau kutu ba yebi atama kama PPD te ba ko s'accaparer la PPD au boyboy. Souci la biso ezali PPD zo ngandenge zaki boso biso ba jeune dans une activité de Daril Bousso. Moutouna soyez ba Moussani azo salo. Ligue des jeunes est dans 9 18 attributions. Mais soit tel les fonctionnaires de la Ligue des jeunes. Donc il y a ba zamba automatique ba vion. Si tu as action dans moto yebi pour la PPD. Dans la ba cicatrice yango na ba zamba pour la Kabila bi. Yo yebi to la na zamba pour ba tu ba voter Kabila cette campagne ba voter Kabila. Mais ba toi surtout ba zarité on le ba zo le. To dans la tina mutu moko te parti eza ya Kabila eza mutu te to ko benga pe mutu te la parti. Mais so sali ndambo ngonga na yo tika pe baninga so sala ba na idée ah Chadera kende mutu muso na idée na yeto tande parti ko évoluer Kabila force de pouvoir en 2023 chef aloba danga 15 personnes siko biso la parti to ata mutu moko soutenir chef lokola ye ba zungo on sa campagne ba ata campagne la chef ça la Kinshasa te ça 2011 biso za mobilisateur to za na makambo to yebi ata eloko mo te tama Kinshasa pour la Kabila na on est son chef de l'état ça la comme ça bango le patron on va ko futa Kabila za lelo ba futa Kabila batika parti mtumswa doit tomber ma idée biso zo tika wa camarade parti to soutenir oya parti que le bosso to kato conquérir pouvoir so na 2023 to za la problème ma bena ndeko Chadar te notre camarade du parti mais souci biso kaka bachana mtumswa kitana na place na ndenge ya remplacer camarade mo va sakanya yebe ba remplacer il y a pas une autre chose nous voulons. OK, merci beaucoup maître. Merci peu ma carte on est ensemble. Oui, Nogo. Rapidement. Ya Boya. Na bano logo bana lobi bonne santé. Qui mes amis? Hein? Qui mes amis? Betana lui solo. Yo posiliki. Mabe Koti. Mabe et Koti, je ne sais pas. Kabila lobe lobo. Azanga 15 personnes. Mais Asuka Renate, dans la jeunesse. Jeunesse en gros se prendre en charge. OK. Chadar qui Chadar appartient au passé. Kabila avait manqué 15 personnes, mais jeunesse oh Kabila lobe qui a la jeunesse. Jeunesse en gros se prendre en charge. Très bien. C'est fini. Merci beaucoup hein. Bon, Ndego, oui. À part ça, pour Nabino récit. Bon, quand on est Bisakio, il y a 2 semaines, il y a Joseph Kabila les a déterminés. Il y a aucun de tina souka pour être bon on a écouté na parti. Yo moko moni to ana mbongo te mais toza bilengo balingi Kabila balingi parti na ye. Ya moni to tondisi lelo siège interfédéral à Saint-Louis. To tondisi lelo siège na biso ya 6e rue ya Ligue des Jeunes. Pour être to lakisa na équipe ya Chadari ozo continuer ko ça la forcing balingi ko tikate que bilenga Joseph Kabila lobby c'est l'ère du changement na parti à Joseph Kabila. Ah ouais. Hey. Merci Fatou Boni. Malamu kitoko mingi mingi. Na moni lelo yindi kitoko mingi. Il faut tala ka Chadari tala ka ye. Chadari o moni biso o moni le roi to sa ba jeu. Les bandelo quand on ça ba blague si qu'on comprendre ba kolo peut perdre ba zi peut perdre na bango yo lo gola quand lo gola mbongo na yo et ko manipuler mo kilimo bimba to ko tala yo ndengo zo suka tina suka to talo na misu ah oui o alelo ba ben demi finale so on na mobali yaka na siège zela biso na siège ba maître Paul to soyo za la calme to sala ki ça bon peu mkolo fini yom do kutana na Chadar na émission yebisa ye que tolingi ete eloko ni la grave za ona oye bino na bango bato koto ba binga na muta boy non te to lobite ko zo mutu na bango to lobite yo mutu na ko na je vais l'écrire na ko yebisa ye omoni oyo omoni na misu yebisa ye Chadar nga na moni lelo en tout cas ba jana PPRD baza décider yo souté
Merci beaucoup. Bon courage, Gaga. Merci beaucoup. Et bon, aussi, Joe, réciter. Il faut filmer. Est-ce que filmer va mettre tout bazar? Est-ce que Moni? Akomona yango. Akomona. Ah papa battu. Ah toza na famille na tona ndako na été tona parti politique. Ah to ba camarade na biso parti. Na ndako na yaza papa na papa. Na Congo to telema to lobela mboka Wele to suwa ko bimisa na poasa. Ba député to votaki bazo salarien. Bazo salarien, to tele la funa, bazo salarien. Kongo to lega na mwamba, bazo salarien. To tele lukunga, bazo salarien. Na baboko pila bibembe, bazo salarien. To tonga na changu, bazo salarien. Kolani molili, bazo salarien. Kulu ne paye, bazo salarien. Kala balengani ba mama, bazo salarien.